Profondeur TV. Abonnez-vous, merci. Émission Profondeur ya Sekele Alibala saison 2 kaka nde na lobaka na bino ezali ngai mama wa bino Bibiche Limwanga nde na présentaka émission na ngai ya cuisine congolaise lelo na yebi suka nde na yaka na Sekele Alibala na ko présenter bino sur émission oyo en tout cas na senga na bino bo s'abonner na chaîne na biso RDC Profondeur pour bozwaka ba émission kitoko ya modèle toyebi su kolobela émission na biso ya Sekele Alibala la fois passée tolobela qui sur la sexualité lelo tozo koba wana ezaki partie 2 lelo tozo koba partie 3 na biso tozo lobela o etali caresse tozo koba to lobela mingi caresse po ba papa ebele bayebaka caresse te baza na mo ba difficulté bango balingaka katango ya si ayoki posa na ye ayeka kambangu azwi mama abongisi ata mama te ayeka kambangu a sala o ezali posa na ye yango tozo koba kaka na o etali caresse tozo lobela tokokota na ba détail mosusu kaka ne boyebi na zalaka ngamo kote na bengaka papa na ngai o bino nyonso boyebi bao bayebi ete baoyeba ye lelo tokolobela ngo elongo na ye na bokebi banso nazobenga papa na nga nazo présenter bino ye. Bonjour papa. Bonjour maman Bibiche. Lelo lisusu na sepeli koyamba yo lisusu na émission na biso ya Sekele Alibala o tolobelaki la fois passée ezalaki sur la sexualité tolobelaki caresse lelo lisusu tozokoba tolobelaki partie 2 lelo eza partie 3 tozokoba o koba suko expliquer biso o etali caresse po eza ba papa ebele balingi na ba caresse te bayebi na bango ngo pete balingi pe kotuna te oza wana oza pona bango meka ete ko expliquer bango est-ce que caresse toi eza malamu to eza mabe ememaka nini na nzoto ya mwasi po sexualité wana eleka malamu. Merci beaucoup maman Bibiche na lengwe na mbela osali biso lisusu na ntongo lelo pona koya kolobela susu na mama likambo sur la sexualité. Et je crois la fois passée tu insistais qui peut te souka qui mengi sur les caresses. Bon maman Bibiche point on a caresse ils allaient un point très important. Ils allaient quoi la introduction à la sexualité. C'est-à-dire quoi? Nous sommes pas une seconde comme après. Mais mobali soka moni mwasi ka na seconde na kokipe ko comme après na nzoto na mobali akomi près. Mais mwasi autaka musika. Mwasi azalaka musika. Papa fa luka yeba mwasi na azalaka wapi. Poete abenda ye akoma. Esika yazali poete basala fête na bango malamu. Mais papa mingo omona parfois mwasi azolinga asimba ye papa boyi mwasi asimba ye. Nzoka mwasi aza koluka poete yepe amata akoma na position tika yazali poete fête ele kamalamu. Donc caresse ezali très important avant la sexualité. Parce que vous préparez moi peut-être na maloba, faut préparer pe na nzoto. Alors tant que vous avez la caresse, et c'est que papa oyeba, ici quand il y a malamu, o ko simba mwasi na yo, poete mwasi pe amata akoma lo lenge yoza. Et là moi tu me suis amoni mbalo zali même bolumbu, mais yo qui ne pose ça. Au moment attend ba ko simba, il faut luka, un point faible ya mwasi, que ceux qui na simbi exemple na mabele, ceux qui na simbi na se, ceux qui na simbi sika somolo pakala ou bien na melie mabele, nous on a peut-être moi ça ko ma pe excité vite. Donc papa ne se fa luka, aye ba position faible ya mwasi na ye, que ceux qui na simbi awa, a koma prête no. Et puis ce qu'on y est, on luka mote tant que ceux qui n'engagent nous retourne mwasi, o linga mingi pour comme excité ba simba yo wapi. Olinga va toucher wapi pour être au mata au comme excité. Donc dans la caresse il est très important pour na papa pour ça là-bas. Il y a papa mususu alinga visiter mais parfois moi ça alinga visiter. Il y a papa mususu akora ko simba moi si na nzoto te. Nzoto moi ça doit lingo simba et pour être comme après. Je dis pour ma bise. Ou on pas mususu au paiement, on alinga ka boite non. Ce qui alinga ka boite ba point zebele oki ko simba pe moi si na yo tant que papa puis moi si na yo a comme excité et puis fête na bino eleki mala. Merci beaucoup bandeko balandia prof ba papa ndenge nazolo bana bino en tout cas pour ba ko caresser basi ata mo pe papa on a besoin que ba caresser oté c'est maman yebi amoté papa on la sape moi si ndenge ba caresser ka yo pe la kisa mama
yo pe caresser maman peut-être exemple ba maman belé ba yo ka mibali na bango soni ba fandi ba mbule belé bazo ka leka mobali soni ayebi kena nga mobali nga fasi banga place boy mais pas ebisa mobali ke papa nga nga azo ko kana ete yo papa sunga mama tango zo fanda on to lo bana bino dialogue ton dialogue ezali ozo ba moi sanga alingaka boye te alingaka na sinde place pourtant bozo dialogue wana o tuna moi sot yo penza po koma pe na esiko yo linganga na simbo place ni mama oloba te papa nga alingaka place boye wana ndi papa tango bozo kende na rapport sexuel na bino oyebi ke te po moi sanga penza koma fona banda e place boye fona sinde boye wana okoma azala excité mbala moko. Merci beaucoup Bandeko Balandi. Tozo kota na question na biso ya mibale. Papa na nisuna tuna autre question na biso ya mibale o ezali voix. Nina tuna etanke yo papa oza mosala nzambe. Yebisa biso voix nini ya malamu to nzela nini ya malamu o esengeli ya kosala rapport sexuel. Po lelo tozo mona banzela mo ekomi ebele papa etanke yo mosala nzambe. Yebisa biso voix nini ya malamu o esengeli ya kosala rapport sexuel. Merci maman Biche mutuna na yo wanda mama kitoko mingi koleka. Moi naza koyebisa papa ete dans ça d'abord rapport sexuel, cause d'abord précédé. Même temps sali caresse comme préoccupé sur le lengeni. Cause la pressé à qu'on s'introduire pas maman. Cause la pressé au côté pas maman. Faut luka moi si pas mata lokola yo avant bobanda. Ils a kuta basi msuta monde papa comme prêt. Yé pas comme prêt, yé mo kuta do senga lo comme kota. Yé mo do senga mobali a baba dans rapport sexuel. D'où papa cause la pressé té. Donc, soit temps, il y a qu'on prépare moi si na yo na etali caresse pour être moi ça comme on peut ça fait de nous malade. Maman biche pour la mutuna na wana sur l'etali ba nzela. Ya posé la rapport sexuel. Naza côté ya papa pardon na bolingo nzambe. Voix au nzamba sala pour la sexualité pour la biso bato. Ezali kaka béni na vagin. Donc nzoto ya mobali na nzoto moka ya moi to ben comme na lokoto français dans le français to ben bongo vagin. Il y a monde voix ezaka moko. Les lois vont commencer à bisala sala, va commencer à la science évoluer, va commencer à la réalité belé. Maman bébé je vois mon konzambe à sala ezali kaka béni na vagin to penjo ta mobali o to bengi peni penjo ta moi si o to bengi vagin yango nde autre ko utiliser pour na étaler sexualité. Merci beaucoup papa na kolinga opesa bao bazolanda biso ba fan na biso ba olanda biso partout na monde opesa bango conseil pour lelo ba voix ekomi belé bazosala ngo na désordre bazosala ngo na nzela o esengeli ti ya kosalela ngo mais bango bazosala pesa bandeko bazolanda biso pesa bango conseil eza même na bao bazana kati ya mabala mais bazosala ngo vraiment lolenge to esengelaki nde nzamba atindaki yango esalama bakomo osala ngo kaka na ndenge na bango toyebi te bazolanda nini eloni ezosala bango mpo bameka kosala ngo na lolenge wana bango bazosala ngo mpe na ndenge moko ya mabe etanki yo mosala nzambe pesa bango conseil batika bavoi mosusu wana balanda voi moko oyo esengeli oyo nzambe alingi. Maman Bibiche même na oetali d'abord caresse d'abord. Mobali kosise nzoto ya mwasi elali sumu nzamba bepa ya nzambe. Oki kosimba ngo kotia misapi pour mwasi na linga basimba ye po akoma prête pour na ko caresser ye na se. Mais kozwa monoko na yo lolemo na ko tia nzoto ya mwasi ezama be. Yo pe mwasi kozwa nzoto ya mobali ko kotsa mona monoko na yo ezali sumu ezama malamu te. Donc nous sommes pas boyango. Et puis pour la voix, maman bébé, je vois ezali kaka moko ndenge to. Yo papa okendaka na sima ko luka mwasi. Oki kokota mwasi na ndenge ya sima mais okoti ye na liboso. Okoti na vagin. Mais kotia na anis ezali mabe. Ezali mabe makasi. Kotia pe mwasi peni na monoko, kino ti o Jacqueline na monoko, ezali mabe makasi nzamba lingia mote. Voix ezali kaka moko, okende na simate, okende pe na monoko te, mais voix ezali kaka moko o nzamba bongisa pour la sexualité. Merci
ya émission sekele ya libala tozozonga susu kotuna papa na biso oyo ezali question na biso ya misato papa tolingi oyebisa biso nde nazolobaka ketake mosala nzambe oyebisa bafano bazolanda biso position nini ya malamu oyo esengeli ya kosala rapport sexuel po baposition tuka papa tozomona ekomi kande toti koloba ekomi ebele etanke papa na biso mosala nzambe eyebisa biso position nini ya malamu oyo esengeli ya kosala rapport sexuel. Merci maman Bibiche motuna nezala motu ya mingi lisusu mpona toyeba kote ya bongo babala nito mpe bacouple position ya kosala rapport sexuel ezali ebele mais ezali kodépendre na disponibilité ya couple eli kodépendre na disponibilité ya mwasi na mobali eza na mobali mosusu asepelaka mingi na position tolobaka ya papa na mama c'est-à-dire papa likolo ya mwasi eza na bamama mosusu alingaka position malamu mpo yoka bien fo afukama kofukama eza na mosusu balingaka alala kolala mapesi na ndenge ya nsima papa akoti na liboso mais na ndenge ya nsima ezali na mibali mosusu alingaka peut-être fo atombola mama tombola makolo donc position ya kosala ezali ebele eza mpe mabe te mais du moins ezala bino mibale bozala à l'aise na position wana elingi bateke position osali monenga mpe mekangami ye ubi azoyoka pasi non position ezali ke no bokozala à l'aise eza na papa mosusu omona position oyo mama azolinga soki asali yango amona lokola kowumela te omona koéjacule noki mona position nanga mama nalinga yango te mpo na kowumela te omona mama yango nde position alinga stogera baconflit oyo ebele mama Bibiche omona na yamba biso couple moko boyo omona mama alingi kaka afukama na ndenge ya nsima mais papa akota liboso na ndenge ya nsima mais papa lobi nono position wana mama abendaka ngani okomona nakumelaka te na nselisi papa alingaka position oyo ya matela mama mpo yango nde ekumelaka epesi lokola discussion esengeli to gérer conflit wana donc c'est-à-dire ezodépendre na ndenge ya koyokana boki mpe kocréer position na bino moko bino mbale na kati ya couple mais ezala lolenge kaka boyokani ke position oyo papa aza nango à l'aise mama mpe aza nango à l'aise e nyonso eleki malamu donc mpona koloba ete position ya sexualité eza nango ebele mais voix ezali kaka moko mais position ezodépendre na ndenge bokoyokana kati ya couple etake mwasi na mobali. Merci beaucoup bandeko balandi boyoki papa na biso lolenge nini nauti koexplike bino position eza nango mabe te ezodépendre kaka na bino ndenge nango tolobaka fo bosololaka papa lobaka mama lobaka dialogue na couple ezaka malamu ntango bozosolola wana ntango oyebike na ngonga na biso boye mama lelo tosala position boyeboye ntango mama alingi yango papa alingi yango bosala rapport sexuel na bino ekende kitoko eleka malamu eza te olingi position wana mama alingi yango te mais yo olingi yango ebendaka koswana ebendaka baproblème ekomi okuna elongi mopanzi okoto elongi mopanzi eza malamu te tozoyaka mpona koteya bino tozoyaka mpona bacouple na bino ezala malamu tozoya koteya bino tolingi bacouple ezala na kokoso te yango tozoya esika mabe ezalaki esika mwa kokoso ezalaki na kati ya couple na bino tozoya wana kopesa conseil mpo bacouple na bino ezala malamu tozolobela sexualité mpona nini po yango nde eza base na kati ya ndako ya libala soki chambre makambo eza malamu te nde papa alobaka na biso oyo nyonso etikali eza mpe malamu te kuna nde eza base ya makambo nyonso yango tozolobela sur la sexualité yango tolobi papa alobi baposition eza nango problème te eza lisumu te mais base kaka moko ya kosalela yango sala nango baposition nyonso oyo olingi mais base ezala kaka moko otolobi nzela eza kaka moko oyo nzambe akela mpona yango. Merci beaucoup bandeko balandi nazoloba zongisa maloba epai ya papa soki mwa liloba ya kobakisa susu ezali potala kaka oyo eza télévision tozowela ngonga mwa liloba soki ezali omeka kobakisa na oyo tolobeli comme ça toloba makambo etika. Merci beaucoup maman Bibiche tobazalaka ezali ete bapapa nyonso topesa bango conseil oyo bazala na bavoi ebele bakata bavoi wana nyonso voi sexualité kati ya mwasi yango kaka voi moko nzoto ya mibali na nzoto ya mwasi ali peni na vagin yango nde voi ezali kaka moko papa soki ozalaki na nzela mosusu papa kata zonga na nzela normal e soki osali yango ndenge nzambe azotina tosala yango ezalama na omi koleka mais positionnement eza nango problème te
soko kozwa position nini ndenge nyonso olingeli soki bokobeta bashiti na mbeto soki bokotombola makolo soki bokofukama soki ya kofandela ndenge nyonso bolingi eza nango problème te mais to respecter ezali recommandation ya nzambe ezali kaka voix moko. Merci beaucoup. Merci beaucoup bandeko balandi ya émission profondeur ya sekele ya libala oyo ezali saison 2 lelo toyekolobela troisième étape na biso sur la sexualité. Prochainement tokolobela lisusu nini mususu sujet mususu na bolandi banso papa tokomi na biso na suka ya émission tant que papa na biso mosala nzambe pambola chaîne po mwa liloba et chaîne na biso to ana posta ekende e tomba malenge basali kiko tombami mwa liloba na chaîne ka mwa. Merci beaucoup Maman Bibiche. Tozali kozanga te ko sambela nzambe na tina na télévision la profondeur nazana kondima makasi kino to koma na fin de l'année konza mabonde tozana yango nzambe asala mba minene ki makambo nyonso tu ekomata qualité ekomata e makambo nyonso oza malamu mikoleka yango nazali koexote pe susu ye mokambi numéro 1 ya profondeur ya télévision et que akoba pe na mabondeli akoba toujours na ba initiative akoba toujours na mateya et puis na makambo malamu aza kosala akoba nango e nzambe azana ngambo na biso soki nzambe aza po na biso mutaza compte sur la qualité. Oui, là na carte na marché ba te bizali ebele mais biso du moins nzamba ko sunga poto se distinguer parmi tant d'autres yango na pamboli esika azali kuna na pamboli balandi nyonso tu ya télévision na biso la profondeur na pamboli ba papa nyonso ya Amerika ya Afrika partout esika bozali to pamboli bino tika ete nzambo ya benga biso apambola bino pe asala bino bolamu tika ete libala nyonso ekufaki par rapport à domaine to teya ezala restaurer pe bo vivre vrai Eden o nzambe alingi na kati ya mabaya na bino tika ete kimi ya nzambe eyingele pai na bino. Amen papa na peso pe merci na ndenge osepela ke lisusu koya pour répondre na invitation na ngai nzambe pe ya pambola na libota na yo. Merci beaucoup bandeko balandi bafan nanga obolanda nga partout na monde na pesi bino susu merci beaucoup bana kolanda beaucoup bana ko s'abonner en tout cas ekozala malamu bokozwa ba émission ya kitoko ya boye bo s'abonner massivement na chaîne RDC Profondeur bino ba eboza na poto bolanda sekele ya libala saison 2 makamba kitoko efandi na kati makamba kitoko ya malamu na kati ya couple na chambre sous les araté son les araté mobile polo bana mwasi na likambo ka soni mwasi polo bana mobile likambo son les araté boso la kato senga bino dialogue na couple ezaka malamu. Merci beaucoup bana kolanda na pesi mama na ngana na mbote na pesi bana nga nyonso badani batutu bana nga tu bamish bazolanda nga na pesi mama mbote belé na pesi patron nga na Canada esika zali papa bambote belé nzamba lola a pambola yo abatela na libota mobimba na pesi mbote na baleki na nga tu ba Adi ba Grâce mama Mich na pesi pe mbote bébé Lika en tout cas ba gros bisous na yo ba fana nga na lingi bino mingi bo continuer kotala émission sekele libala saison 2 nzamba lola apambola bino tokutani mbala sima.